Kongo ya sika, balobi makambo ya sika. Bon journaliste boss Digo Kau na bango, Maurice Premier Mukulu, journaliste boss na kati ya Kongo ya sika. Na Kongo ya sika nde naleli yango, Kongo ya sika, wow, mwah. Kongo ya sika. Kongo ya sika. Kongo ya sika, très fort. Eh, babi mwa mobali oyo, papa oyo, tonton oyo, bakombo nyonso naopesa ye ndeka nalobaka Maurice Premier. Kongo, bakongo eza yango, babi Kongo ya sika.com, eh? Kongo ya sika ya Maurice Premier. Ya mama weze ngoko bisanga balobi nga te kwa ngoko tufunga ya bisanga bokote bakango Papa Wemba ngotisi boye ye Papa Wemba e ba artiste confirmé e monde entier e baza e ba eza e ba eza ye Papa Wemba na kati ya nango bisanga balelo kwa quartier nango ya bazambe repose en paix ne Papa Wemba e Papa Wemba e na kati yango bisanga balelo kwa yo biso ngai yo ngai bisanga to bisanga lelo yanga boke yanga yo Papa Wembare ya ba décédé yonko bisanga balelo quoi. Lui repose en paix, papa. Parle, dédicace à tous les Congolais au nord bas de Paris, Kofi Olomide, hey, Zango le bisanga quoi, le dieu de la musique, hey, hey, le dieu de la musique Papa Wemba, Papa Wemba ya ba décédé, Fally Ipupa, Maître Gims, dédicace à tous les Congolais, franchement, que ton âme repose en paix, Papa Wemba. Oui, hey, Asante fo. Merci pour tout ce que tu fais pour la musique ivoirienne, Animambo. Papa Wemba, désormais, il y aura une statue de la musique. Oui, partout dans le monde. Oui, big up Anga David, notre père de la musique, il est décédé. Yongo Bisanga Balobi, eh, Sissoko, footballeur international. J'ai perdu un homme très cher de la musique du monde mondial. Yeah! Yongo Bisanga, Yongo Bisanga Balobi. Yeah! Yongo Bisanga lelo. Papa Wembare, Yako Bisanga Mokwe. Yakambo e bisongo te longo bako ezambe ya bagravité repose en paix.